Botala Info16, Botala Info16, Botala Info16. C'est Evan Omboka. Bienvenue sur WW Info 16 ya Tonton Mwenga, mobali ya Serie, mobali ya Kimia, ndenge mokona lekinaye Magi Chibui. Alors, avant kende concert, grand concert oyo eza lelo. Lelo ezali samedi David. Donc mo benga émission samedi David parce que ozala chaque samedi David ezali na parler mingi ici lelo mano lo basi mokoto. Omoni biso ba chroniqueur na ba journaliste na sangisi ya na ya poto na ya Afrique na longoli batute. Na ngana ebisabino banda lelo. Oyo nyonso ayebi ngana travaka na Info 16. Na WW Info 16. Yango na tini bino bo s'abonner kuna na Info 16 pour comprendre actualité ya bino. Ya David Mombele M6. Mokoto oyo na lati, chaussure oyo na lati. Chaussure oyo eza Weston. Obo mona ki kester akoyaki nango, emene akoyaki nango, akoyaki na mokoto. Weston oyo eza na valeur ya mongebele. Yango nelo baboyi. Désormais à partir ya lelo na koti Al-Qaïda. Al-Qaïda ozaka na Paris ba nikesi ba yaka ba trésor ngando ba fils edungu na koti. Pourquoi bayamba bata basket te bayamba bata mokoto ngana koti na la premier chroniqueur oyo asoma mokoto oyo lelo na loba su mokoto oyo o eza Weston ya mwana ngana loba boy na ngana beta setene lo mo boy omoni mokoto oyo nazana ngoyo bo tika ko mona ngo jamais na makolo ya chroniqueur bien journaliste moko ya congolais baza bata ba basket balata ba basket bolata na bango ya mwana biboy na pesi communiquer na Info 16. Tout le monde au hasard chroniqueur avant na Congo, avant na poto, avant na Europe. Boya kozoba basket na nyonso na sengi na bino boya kozoba basket na ngai. Nazali susu muta ba basket te, na lingi susu ba basket te. Kester pe atika olata basket te. Kester akufa na mokoto banda ko tambola tuna mutu nyonso ba ya Wilisonga, ba yebi même vena nga Wilisonga alata basket te. Eza pona discipline na ye. Vena nga Raoul Colombo. Papa wifi alata ka basket te. Pour na respect na ye. Yango na Weston o bozo mona o na makolo na ngai. Esalinga bien Weston o ne bomoni yango ke banda lelo. Ba journaliste internet, ba journaliste à télé, même ya kin awa. Boyo ka soni te bo benganga, boyo ko so basket na ngatu pour na tina so basket te. Na sengi na gouvernement congolais, pour na mokoto oyo, pour na Weston oyo. En tout cas ba renforcer sécurité liboso ya ndako nga na olala. Gouvernement congolais ceux qui ma ba konza mboka bazoyo kanga place bazali ba renforcer sécurité parce que mokoto o ndenge na lati sango na betsango boye même nde nazota mwana ngo na ota mwana insécurité komona journaliste congolais alata chaussure oyo ya boye eza insécurité na ota mbola nango ce que monique ozana petit na yo mwasi na yo bien nani na poto ya na yo olingo tindela leki na mokoto luka oyo na ndima yo po eza défi na opesa onga patron so ya site nini na futa ba travailler na nga bien mais kana ko sombela na journaliste no mobali mokoto oyo ya omona sengi ke gouvernement congolais ba reconnaître musana nga na sali na 16 ans ba reconnaître site na osala ya munene Info 16 ba renforcer nga ba policier libosa porte na nga ndako poko la ne loko boye ozola na nga munandako ba kuluna ba kokotelanga ba bandi ba kokotelanga pona ozo loko na remercier sous gouvernement ya ngambu ya Congo Brazzaville na ndenge papa Sassou ba reconnaître les chaussures oyo ke ezaka na journaliste moko même nanga mo Brazza même nanga mo Angola Afrique du Sud partout même en Europe que journaliste oyo azana mokoto oyo ezalaki pe meneya mokoto oyo ezali o maréchal Mobutu akufaki nango parce que Mobutu azalaki na mokoto oyo Weston oyo mais numéro 45 naza dessus na makamotali basket na côté Al-Qaïda na kumulata na Al-Qaïda sikoni na zaboui naza na kata Al-Qaïda na kumobeta forme na kata Al-Qaïda. Ok. To poussa les sous. Makambo italini. Bible elobi boyi. Soki bokondi manga te bondi mame misala nanga na osala. Te soto kuna kama Bible fona lo walinete po eko makambo nkolo. Soki bokondi manga yite. Yesu mutazolo bana baba discipline ai. Soki bokondi manga te bondi mame misala na osala. Okoki ko finga David Mombele M6 ko sina Yuda. Okoki ko loba n'importe quoi. Okoki ko loba trop pona vie nanga. Okoki ko loba trop. Mais respecter même mokoto oyo même chaussure respecter yango parce que ko ça 25 ans na poto pe otiko zo chance olata Weston ote yango moni susu yeso zo tuna ba discipline ai batu bazolo banini pona ngai
Mususu abi balobi ke ozali mwana na nzambe. Mususu kuna abi ozali Eli. Mususu kuna lobi ozali entel. Mais ya lobi bongo bino mutu nazo zala na bino. Bolobi nini po na ngai. Mususu alobi ozali entel, ozali entel, ozali entel. Mais disciple moko ya Yesu alobaki albi ozali mwana na nzambe na bomoi. Le fils de Dieu vivant. Yesu azongisi lié. Ezali yo mutu lobi yango te. Na mai na makila oyo ezotambola pa na yo te mutu elobi makambo oyo lobi. Ezali tata na nga na likolo mutu akoti pa na yo po oloba biloko oyo. Yango no moni ke Bible elobi bien que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous franchira. Pourquoi on reconnaître les chaussures? Congolais ndimaka mutu na pasi. Mais ngana kondimisa bino na Weston oyo boko ndima bozo obligé bondima. Oyo vraiment bozo obligé bondima. So les aki ivoirien mutalata ki chaussures journaliste ivoirien bongo beaucoup misa journaliste na beti Weston journaliste wana. Mais oyo ezaba lupangu nazota mwana on ata mona risque. Pono kosukisa. Banda lelo. Na bengi ba chroniqueur boya kozwa na bino. Ba basket na ngana on late sous basket té. Mais le gouvernement congolais a renforcé la sécurité pour nos Weston au place na olala. Deuxièmement, pour nos succès lisusu, naza na kata Al-Qaïda. Al-Qaïda o ya Paris ba nikes ba ya ka ba fils dungu. Ba lino scénario, ba lataka jamais basket kuna. Biso kuna tozana mokoto. Yangona nazo succès pour na bino pour na lelo. Alors, o ya Monique azana ngo eza na makamute télé za radio te biso saka bomona ngati ngayo bomona nga mombele yeyo bomona bomona garçon mo boya muke 1m75 bomona yeyo oui parce que bomona kiza radio te za télé bozo ko tene info 16 bozo ta l'actualité yango na le bien ke oya moni aza patron ya site moko avandaka na poto avandaka na mboka nini tinda journaliste na ona mokoto oyo Weston oyo nandimaye Weston oyo na oteka yango ta na oteka on pa ba congolais braza ba ibi valer la chaussure na oteka on so na teka on oteka ngo soki mwana nga na Paris akokisi 18 ans parce que petit azana on a ba 10 ans et demi à 11 ans donc petit wana nde azokola bongo soki kaka poussa ni 18 ans fona luka ba 17 et quelques fona teka mokoto na gouvernement ya Congo Braza pour kuna ba ibi valer la chaussure na koteka chaussure tant na teka Weston oyo pour na payer mwana na palais na France fona payer palais na Monaco na oyo mais na kotika bino bongo te fona pesa mbote na bateau ba sala ka émission oyo ezala ya on a bi ke bino non bo s'abonner vite beta no ka info 16 ko bima nango o s'abonner kuna otala actualité ke biso to tinde la kaoli sous temps on a mesate na rapidité la boka nano batu pour na kene concert à maître Gims tala concert à maître Gims wapi ba journaliste ba kimi ba makanisa no eza ba concert na ba kendaka ya ba maluku ba wapi ba masina ba côté ba ngiringiri ba côté so nini non o eza maître Gims sa beta place a beta na sima nango ba monda kwa mukonza mboko oyo do tozo beta ke beta musika kuna kuluna ya kate kuna ba bière mo elangi so ba kuti ya kate kuna ba ta charisme na ba ta pop wa ba journaliste wapi ba site na bino o patron na biso afuta ka biso bien kasi aso melo billet $150 pour kuna ba journaliste mais biso info 16 avec tonton Mwinga merci mon boss tozo ke ndoko ta concert et ça linga bien lobe obenga ke ta yazo e billet na ya ngoyo olala mais yo ba bengo mukoni ba benga journaliste no mukoni ke ndoko ta concert maître Gims mais tala lilo merci na pesa na ba tumbote parce que za week-end za ma week-end merci na bato nyonso ba respecter chaussure oyo na kotika ko lemba ko lobela yango te za Weston s'il te plaît toza na respect ya on a dit que soki bo respecter nga David te bo respecter même chaussure oyo bo respecter yango s'il te plaît parce que awa eza na ba prix moko ko ça la même chaîne à télé nde bo mona mais na oteka ngo sikote na oteka ngo so mwana nga ko 17 ans na Paris pour na sommer palais na Monaco Weston oyo. Merci na Magui Chibuyi oyo asali fondation na fondation Magui Chibuyi pour la solidarité Magui Chibuyi merci na venanga Raoul Colombo oyo papa wifi venanga lo bakina ko meka ko lata lisusu basket te ezo vimbi sabatu makolo ya rombo muni nazana eloko na makolo ngai eloko maréchal Mobutu akufaki nango eloko Kester akufai nango merci lisusu na Patrick Sakombi na kata London place azolanda biso merci na Viane Bongimbo o azolanda biso Viane Bongimbo
merci sous Nabili Bongimbo place à zone na biso Patricien Pandi na London place à Zozali Aimé Mukwayanzo merci de sous na yo Tete Ika Zola place à zone na biso na Suisse Tete Ika Zola merci de sous na Bibiane Kutu mama wifi Bibiane Kutu mama wifi merci na kata Suisse wana mama mokonza ba mama nyusa Suisse Bibiane Kutu place à zone na biso Tubingoi merci na yo venanga Dina Alubo vena pa pexinga suna la ta basket venanga Dina Alubo merci de bo pexinga la ta basket Charlie Adjanga star en couleur a pexinga pena la ta basket Charlie Adjanga abitika ba basket hapo na musicien na ba joueur ba footballeur na obeta ngusuté zabilo ba footballeur bo pesa ba mbokani bo pesa ngo ba room bo pesa ngo ba mumbele oya joueur bo pesa ngo ba ibenge ngai na songi na identité parce que Nyarkos toza quelqu'un venu na Nyarkos viana atika mokoto moko etika libela na mi na ba lupango epola ka bambula depuis Nyarkos akufa na songi na identité ya vie na Nyarkos mokoto donc ngana opoto soin faut chaussures koya ko soin tsangate na basket na libilo wana te o basket ya J3 kena on kuna keno pesa mo Messi bo beta bale kuna na libilo wana suite na limba bêtise te peme nanga so lingo ya oyena Winston to soigner to discuter na pe en plus c'est faux journaliste na lima kambo mutu muso ko tangote dazolo bana ba journaliste na ba chroniqueur ya poto na ya awa même yo vanda ko journaliste mo vanda na Lyon na vanda na Paris na vanda na Grenoble na vanda ka wapi na vanda na Bruxelles na vanda ka wapi guerre bandi na mokoto banda lelo frottement bandi yeba ke guerre bandi na mokoto na déclencher guerre bandi na mokoto na za suna ta basket iti koya koya na ba complexe note na vanda ka sona Paris na vanda ka nga journaliste na vanda sona Dijon sona Lyon kuna musika osamuta basket allez là-bas sors ici sors nom de gege comment on vend na poto za journaliste depuis Carlos na chaussure à bienté oya ko ça va m'influence on a kina o kan sa ba toro bazar o kan sa ba ngombe bazar o matia violé na moi toi basket na yo na zolo ba chroniqueur s'il te plaît ko kota likambo na le yengete za likambo ba journaliste na ba chroniqueur de yo ko vanda te ela mus esprit na yo nga pena kende so za na besoin ya affrontement Luka ya Willisionga boke poto na kuna ba mokoto Luka vena na Colombo papa wifi bo poto kuna ba mokoto nga na lo ba chroniqueur ba journaliste de chroniqueur nyo sona journaliste so monique azabma na déclencher guerre à partir d'aujourd'hui o za ba guerre ba 40-45 yo oyi prend mokoto nazo senga kutu ba policier ba la liboso ndako nga na vanda na sengi ba renforcer nga gouvernement renforcer nga pona mokoto ka o pona insécurité et insécurité ko la lelo abunanda merci souvena ngai Dina Alubo pasteur Jansi Kalisa musali na Njambe pasteur Jansi Kalisa mona na Njambe na sengi na bande kwa Brésil bino nyonso boke na église pas pasteur Jansi Kalisa kuna nde okozwa pe boke na États-Unis boke na ba France boke na Allemagne so boke na ba église bikenda kenda etalibino oke surtout kana Angola na soyo kuna wana problème na bino masa na ngansimba munungi oza na Italie soko moni journaliste aza kuna yebisa yeke ndeko Luka déjà Winston po mombela za ko tumboka na kini mombela za ko fâcher na kini gouvernement za na ba problème ngape na koti ba problème na niveau ya presse de haut news za journaliste na lobi bien journaliste chroniqueur de yonde ko soza saper keno Luka Al-Qaïda na Paris po binga na za de na kata Al-Qaïda donc voilà. Merci na Masana Simba Munungi, merci na Even Kulu, Hervé. Yo na kata Lyon kuna na yoki ba journaliste mo basala kuna ya BNT. Na Lyon na Dijon na ba journaliste mo BNT ba kuna. Yebisa bango bitumba na bango Weston. Donc ngana bango to kuta na Weston. Hervé Kulu na Lyon, lukela nga ba journaliste nyonso ba kosa na kabatuna. O ba za ba journaliste. Yebisa mo mbela bike avant bo swana na ye il faut ya na Weston. Oyo. Aux insécurité nazo zo na vie pour na relate loko boy na pays yoyo bakuluna bako bomangai merci na binotu bolandaki David Mombele M6 kosi na Yuda nana mécha makasi ma ba journaliste parce que dans ma journaliste ba lunga poto bazoya awa oyena moi 4 basket 3 basket na comment lingo sa osara na batna basket parce que lobby na lukiyo na conférence de presse à maître Gims okimi ozokima pourquoi yo journaliste ovanda na poto oui oyekini no mo ba basket no mo ya BNT bo soso na Turquie yo kanisa ga ba ko sa na bilo ba Turquie o monisco bolata ga bilo nyonso na ba cameraman bilo nyonso bolati bilo ka Turquie o monisco Botala Info 16 Sit Ivan Omboka Sit